Regarde-moi, Seigneur. Regarde-moi. Je suis là devant toi. Regarde-moi. Ma vie, elle est là tout entière. Ma vie, c'est qu'une longue misère. Dis-moi, où se trouve ma route? Dis-moi, car mon corps est là qui t'écoute. Regarde-moi, Seigneur. Regarde-moi. Je suis là devant toi. Regarde-moi. Bobo Sanate, Maman Likambonabiso, veilleur ou année la nuit. Sinzili, bete la biso li solo ya butu. Butu e komi niveau nini. Butu eza lolenge nini. Tolo biso nyonso nzambe apesi biso musala wana ya ki veilleur. Tozali ba sinzili, ba veilleur, ba guetteur, ba sentinelle. Sentinelle ou année la nuit. Des thèmes nabiso général. Mais les lots thèmes na sous-thème nabiso numéro 2. Ezali Belzéboul en boule. Et puis ça voisin Belzéboul en boule. Belzéboul en boule. En boule, hein, ils en français, en colère. Et le rôle en boule. Les autres aussi, la bien le rôle à Belzéboul. Pour beaucoup facilement, Belzéboul en colère. Belzéboul en boule. Hein, il est en boule, en français, il est en colère. Il est fâché. Belzéboul en boule. Donc, Belzéboul, vous voyez Belzéboul, hein? Belzéboul. Quand ça appelle Blaise, c'est comme maman Boye. Jour mogo moninga so ibana na nda ko babenga Blaise Boula ya zo yebate. C'est quoi moninga na église na uti côté na tei a CP a Belzéboul. Ani ko ba Blaise Boula. C'est quoi Belzéboul? Belzéboul. Belzéboul en boule. Donc Belzéboul en colère. Donc, mokolo alelo, tokolobela bongo likambo ya démon, nebisa ebino ke tokolobela donc makambo ya butu lokola tozoloba makambo ya butu, tokolobela makambo ya ba démon. Donc tout le monde a démon moko na moko po toyebi ke oto aussi ça ba démon nyonso baza ebele. Mais moi tout aussi ça ba nyonso ezate mais ba démon oyo bakende sango oyo kaka Belzéboul, Asmodée, Belphégor. Ils ont des démons, hein, batanga bango mingi mingi na ba exorcisme, to na ba livre ba toye bango. Il faut que yeba bango. To lo ba kilobi ke soko yebi munguna okoyeba malamu ndenge nini obunda na ye. To yeba pe bango. O bango ba yebi biso. Yeba kombo na biso, biso pe to yeba ba kombo na bango. Belzéboul en boule. Tozana Apocalypse 12:12. Balobi ke Satana yemoko mokonzi na bango
asiliki ana kanda makasi oba bwaki na mokili oyo ayebi ke mikolo na ye itikali muke alors azana kanda makasi il est en colère. Apocalypse 12:12. Yebisa voisin Apocalypse 12:12. Tunaye balobi nini na Apocalypse 12:12. Expliquez mon ninga nini balobi na Apocalypse 12:12. Na uti koloba ngo balobi ke Satana ana kanda makasi, kanda ya danger. Pona nini? Babwaki na mokili pe ayebi ke mikolo na ye alors siko azana kanda doloba mikolo muke bato ebele. Donc il faut na travailler makasi na benda pe bato ebele bazala côté na ngai nde musala zo sala. Il est en colère, en colère. Belzéboul en boule, ça veut dire Belzéboul en colère. En boule, il est en boule. Veillez au wane la nuit. Nde mama likambo na biso ya septaine oyo. Ezongisi biso mama likambo oyo, ezongisi biso na Psaume 139, 11 à 12. Totangaki angolobi. Si j'ai dit, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. Wana pona nzambe. Tolobaki pona nzambe. Lokola yazali mwinda mwaseko molili ezate. Biso lokola bana nzambe. Tolonga pe butu. Tolonga butu. Tozala na pouvoir. Likolo ya butu. Tozala na année ya conquête de forteresse. Forteresse mususu. Oyo biso to sengeli kolonga. Oyo biso to sengeli kokanga. Et comme ya biso ezali bongo butu. Amen. Tuna voisin na yo. Lobi esko osambela olamukaki na butu osambeli. Tuna ye. Tolobaki awa mutuna mutuna nu azona nu mo courage wana ya kolamuka na butu pe ko sambela. Nani asalaki yango? Zaka ibatu nyoso te hein. Samba pambola. Zoyango sérieux. On néglige te. C'est ça biloko komona lokola la biloko mike mike nzoka nde yango nde zana ba secret. Lamuka na butu pe sambela. Oui, ozala na pouvoir. Ozala na makoki likolo ya butu. Ozala liloba, okikoloba liloba. Babi ndenge babia butu ekomi pe mwinda. Butu ekoma mwinda pona yo. Butu ekoma pole pona yo. C'est-à-dire yo ozala otikala kidiba te makambo butu ozoyeba te oyeba. Ozala vraiment veilleur. Ozala sinzili. Oyeba kobeta lisolo ya butu oyeba makambo malekaka na butu. Soko oyebi mango Satana kosepela te, Satana kosilika po oyebi. Oyebi que na vie soko obeleli omona ta moyibi obeleli c'est difficile à iba. Tomoni yo bo désarmer déjà. Nde totangaki na 2 Corinthiens oya lobi balobi nous n'ignorons pas ses desseins. Toyebi mayele ya Satana. Satana toyebi mayele na yo. Fini. Toyebi mayele na ye. Asa désarmé. Asuna nguya te po toyebi mayele na ye. Amen. Amen. Donc pour na ko déranger pe Satana, pour na ko kanga ye, pour na ko longa ye, il faut toyeba po Satana. Toyebi Satana. Nde mokonzi de monguna obiso toyebi mais azaye moko te azaka pe na ba ange na ye wana lokola nzamba azana ba ange toyebi ba ange wana toyebi ba Raphaël ba Michael ba Gabriel toyebi ba ange nzambe. Alors lolenge moko pe Satana ana ba ange na ye ba ange ya Satana nde tobengi ba démon. A démon, là bas ange ya Satan. Alors, koyeba bango, lokola toyebi anzelu ya nzambe. Toyebi que Michel azala na musala boy, Gabriel asala kaboy.
Ezo sali sabiso. Poto pusa na pembeni nzambe. Poto sali na nzambe malamu. Ezo sali sabiso na bitumba oyo toza nango na milimo mbindo. Toko benga Mikael, toyebi ke Mikael soko nzamba kotinda ye po abundela biso. Toyebi yango. Alors lolenge moko toyebi ya nzambe, lolenge moko iso toyeba ya Satana. Amen. De toyebi lokola toyebi ba Mikael, il faut pe toyeba ba Belzebul, toyeba ba Asmodée, toyeba ba Abaddon, toyeba ba démon oyo bazalaka ba anzelu ya Satana. O bazalaka ba sali na ye, oyo atindaka. Toyeba bango, toyeba na nkombo na bango, toyeba ko identifier bango. Soko zwi bitumba oyebi ke oyo eza Belzebul. Eza important koyeba. O Satana alinga ko sala na molili. Mais siko soki amoni ke yo komi ko yeba ye. Eza yo Belzebul. Précision wana eza très importante. Na yoka témoignage ya kulutu na biso moko sango azo ebisanga que jour moko ba pesa ye azaka exorciste azako sambela pona mutu moko azaki na likambo azaki na ba démon bazako tungisa ye asambela azaki na momesio na kosala ba prière ba psaume azuka ka psaume azwa psaume 135 psaume 135 la psaume na batanga ba kombo ya ba konzi moko ya kala Og, le roi des Bazans, et Séon, le roi des Amorites. Tant qu'on a ça la psaume, et le remonte Salim. Tant qu'on a tangi Og, na Séon, Moutou aza au bon de la peau na ye, quelle manifestation y a mis Moumabe. Donc, vous comprenez que donc, et ça n'a pas combo, oh il faut que tanga n'a pas kaboye. Mais il y a cette précision là. Netinata Yesu, aliko bengana mulimo mbindo, azotuna. Quel est ton nom? Luc 8:38. Comment on a yonan? Jésus. Est-ce que ça qui peut? Mais pour la nuit Yesu tuna. Comment on a yonan? Comment on a les gens? Pour tous ça ébélé. Luc 8:30. Comment on a les gens? Psaume 135, 11 et suivant. Oh, le roi des Bazans. Séon, le roi des Amorites. Et ça va konzi oyo, baboya, que Israël a le kanamabere na bango. Tango Israël a kouta Égypte. Alingi ko kede na mboka elelaka. Il fallait aller ka na mabele ya batuwana. Tango asenga bango permission. Bo permettre ngana le kanamabere na bino. Bakonzi wana baboya. Og, le roi des Bazans, na Séon, le roi des Amorites. Baboya. Mais si yo kasiko sango yo, na ba ane so ba 1900, akobondela, akeko tanga komboana, tango kaka sali psaume, akomi na place ya Og, akomi na place ya Séon, manifestation de moi silika makasi po batangi, akiko bombana na kombo ya mutu moko boye, o ya histoire yo yebite. La manifestation, au moins, tout le monde a l'histoire Jézabel, et ça qui est comme un moutou, et comme un combo à démon. On a expliqué encore, pour les démons, ils ont rappelé comme un batu. Comme on a démon, comme on a ilunga. Moutombo. Donc, ça peut être un démon. Beaucoup de monde a la Bible, un démon. La multiplication des démons. Les démons, silaka. Ba diminaka to ba koma kebele baso koma ebele po yo nengo zali wana oko koma démon aka nengo zana komi démon parce que ba démon bazala pas bazala capacité ko zo mutu ba komisaye mutu na bango akoma pe démon loko la bango letina baza ebele amen to les gens amen. Belzebul en boule. On a relevé démon oyo Belzebul aza démon na lobi yango déjà na ebandelia wa aza démon ya facilité ya ba excès ya ba salité donc ya bosoto hein Belzebul aza to ko pesa ekanda soki toyebi kosala oyo ye alingaka te nde to kolonga ye soki oyo ye alingaka te toyebi yango pe tokomi kosala yango tokopesa ekanda
mutu soka perdre kanda akomina a perdre calme akomina kanda tokolonga ye. Amen. Ndeko na ba kilobi aza un avantage tel que l'on a biso. Toko beta bale na ye. Il faut pas y acha bili boso po toko zala déséquilibré. Mais biso to toko de na kanda wana ko sala ba erreur, ba pese carton rouge, ako provoquer penalty et toko gagner. Amen. Donc na vie na yo mu Christ oyebaka ke soko zo na ndako nzambe, il faut sala tout dengo septembre boy. Il faut sala makambo et puis ça Satan kanda. Et puis ça va démon kanda. Amen. Dans la voisine, il dit ndengo fandi wana. Il dit ça voisine, ndengo fandi wana. Est-ce que ko pesa Satan kanda? Donc ndengo fandi na prière wana. Ça la peut makambo. Omoni ba makambo, to sala ka libanda. Na ba to ba za ba démonter. Mais to sala ka liboso ya na église te liboso. Poto pesa Satan kanda. Ozana ba voisin, na lopango. So bo swani. Oyi makambo sala, o basili. Oyebi? Hein? Oyebi te? Bozana ba voisin bo swani. Tolika moko enegaki. Okobandani bambwakela. Ezaka bambwakela wana komo yimba banzembo. Hein? Pour provoquer bango. Mais so l'église, munguna na munene za Satan. Est-ce que ozala bambwakela? Omoni siko il faut monter alors. Bande ko beta mulolo ya songi. Mais opeti. Mais boye ko lobake. Ceux qui na prière. Amen on nga nazo loba. Maboko na ko beta, ko yemba nazo yemba, ko bina na ko bina o. E pesa Satan kanda, Belzebul ambul. Na ye prière, na ye kaka po kumisa nzambe te. Prière to yaka po na ko kumisa nzambe te. To yaka pe, to yemba ka pour la gloire de Dieu, mais to yemba ka susu pour la confusion de Satan. To yemba ka po Satana ayoka soni, ayoka kanda. To sala ka yango na nko po ayoka soni, ayoka kanda. Soko zako sambela pona nzambe, pona lokumu ya nzambe, pe sambela pona songi ya Satana. Po ayoka kanda, beta mulolo ayoka kanda, beta maboko ayoka kanda. Bina ya nzambe, pesa ye kanda, Belzebul ambul, il faut silika. Amen. Lokola lelo, ba résultat ebimi. Amen. Siko zaki na mutu mwana mwana na ko zwate. Siko mwana na zwi. Siko soko lekili boso na osane. Mais on est espion na zaka na ngoka pona bato baza ba démonter. Pona bato baza ba Satan te. Mais Satan oyo atinda ka bango wana. Ozaka na bien. Et puis là ba Kristo zaka bongo. Toza lokola toza mayele te. Ozomoni mutu abambio libanga. Mutu abambio libanga. Olio landa mutu wana oya ba yo landi de libanga okomi ko beta libanga. Ozama yele. Voisin wana oya tumisa yo. Aza libanga Satan abambio. Mais yo olio landa Satan mutu abambio libanga yo landa de mutu. Ukangeli mutu kanda. Mais oye église ao. Satan wana ozo tungisa ete ozo pesa ye kanda te. Olinyo pesa kanda na libanga babambaki yo na Satan. Amen. Amen. Belzebul ambul. To sala makambo ya lingaka te po ayoka kanda. Belzebul ayebani lokola démon ya moindre fort. Oyo ya tout est permis, sala nyonso yo se ozo sepela nango de l'intempérance, de l'indiscipline na kozongera na azo pesa ka introduction. Donc to yeba na démon na biso Jacob, que Jacob abunda. Cette nuit-là, Genèse 32, tango Jacob abunda, Genèse 32, 23 à 25. Tango abunda na butuana. Abunda pona nini? Ayeba ki bitumba na ye. Ayeba ki mutu nini azaki ko bunda na ye. Batebele babundaka na bango, mais aza la précision te. Oko bunda na nani? Quel est le combat de ta vie? Batebele babaka combat vie na bango te. Peut-être yo bota, peut-être au bota. Combat na ya vie neza ko bota te. Ya vie combat ya vie na bota la ko bokola. Ndebi tumba vie na yo. Poko bota, obota kono la facilité, mais ko bokola.
Et cause à libala te. Mais qu'on fait dans la libala. Donc, ndoki ba lobi, ba tik ba kokite. Ko sala ke ozanga libala. Ozina o libala. Mais tant qu'on a libala, on a molimu, il y a divorce. Tu connais ce que tu m'as dit na yo. Tant qu'on bel na yo, a ko sala o remarque. Tant qu'on be oswana. Oko se rappeler bi, na yebi bitumba vi nanga. Satan alingaka te ke na bala. Libala oyo nazwa yango sima bitumba ya molimu. Donc awa soki na mo attention, il faut na sala attention. Lolengi moko yo koza la jeune fille, la famille na bino nzango lo balobi, boza ebele bo balaka te. Au bali, yo na famille wana, ba grande sœur ba balate, yo bali. Continue di bali. Il faut ça là, attentif. Quel est le combat de ma vie? Mon Christ oyo, ba Christ a fait un problème dans l'église. Ba oyo ba yo kakate, eza ba Christ oyo ba yebi na nu combat ya vie na bango te. Ba yebi na nu eloko satana alukaka na bomo na bango te. Posoko yebi eloko oyo satana alukaka na bomo na yo. Okobunda autrement que muto ayebi te. Et Jacob a yebi, Genèse 32, 12. A yebi que bitumba ya vi na ye, ezali grand frère na ye. Esaü. Esaü nde bitumba vi na nga. Nde mutu oyo, akoloba partout, ke na yebi ye lui pamboli. Nde mutu oyo, dans la prière na ye, azo sa la prière. Avant akutana, na Zambe, abunda na Nzambe. Avant kota septaine, yoka prière. Azui ba mbongo na ye akomi kozonga na mboka na bango. Na mboka na bango kuna Esaü azako zela ya lobi petit frère ayibanga lipamboli. Petango Esaü Jacob ayiba lipamboli ya grand frère. Le grand frère P. Azaki, Rokoso, on a madesu, moi madesu, ateka ki mukolo na ye. Le sikoyo, petit frère comme Kozonga, Azako banga bibe, grand frère ko sala ngama. Mais tango ya ibaki lipamboli, grand frère akendeke pa papa, alelaki, kaka papa oyo, apambola ki Jacob, na ki muyibi, papa wana apambola pe Esaü aloba na ye, yo, lokola petit frère na yo, azui ma pamboli nyos, ngai na kopesa yo machette. Apesa ye épée, apesa ye machette. Petit frère azana basi ebele, abota ban ebele, azana bozu ebele, mais grand frère azana machette. Amen. Yebisa voisin na yo, ozana mapamboli. Yebisa ozana mapamboli. Mais yebate, ezana mutumoko, azana machette. Siko na vie zandingwana. Muto nzamba pambola ayeba ke nana machette ezana mutu moko azana machette kaka mutu apambola nga apesa pe mutu ana machette. Donc yuko ozana ba bongo mais grand frère no azana machette. Alors ata soki ozana bozui yeba ke grand frère azana machette akoki ko sala o mabe ndeti na Jacob abunda na butu wana ezaki te po azwa mbongo azaki deja na mbongo ezaki te ke abota ki deja. Et ça qui était quoi Zobana, Azo déjà bana. Na butu wana bunda. Po Esaü, grand frère naye, azaki na machette, azo réclamer, azo le biloko zana ngwana, eza biloko ibingai. Il faut na récupérer biloko na ngai. Milimu wana ya réclamation. Ne bitumba bunda, abunda te, po azanga kimbongo, po azako bota te, po azaki na bana te. Po ebele baba Jacob abunda na Nzambe. Aloba na Nzambe na kotika yote ti okopambola nga. Mais lipamboli ni azako luka. Azwa elonga liboso ya grand frère na ye. Oyo azaki na machette. Alors que kaka Nzambe wana apesaki ye na nzela papa na ye. Apesaki bozui. Nzambe wana na nzela ya papa na ye wango apesaki grand frère machette. Donc ozana lipamboli kozala na lipamboli ezali kobanga que na koki ko bungisa yango. Bon, il y a quelqu'un qui a une machette. Et hier, ils ont réclamé. Il y a une prière, Genèse 32. 32, 12.
Yokandinga zolo bananzam. Wana zo banga, Yakoba bangi mingi. Somo ikangie. Akaboli bato. Ngombe, patana kamela, na yaye ndambo ndambo. Ami lobeli, etc. etc. Tout en cas 12. 12 à lobi nini. Yoka prière. À lobi. Na bondeli yo. Obiki sangai. O maboko mandeko wangai Ezau. Ayebi oyo azaki na bituma Ezau tangi komo na Ezau ndeo mutu oyo azo reklamenga azo lobake biloko naza nango na yibi Nzambe bikisa ngai na maboko ma Ezau. Amen. Yo pe na bitumba na yo il faut yeba. O Jacob abunda butu mobimba abunda contre Nzambe. Pona nini? Po azaki obanga ke Ezau azaki na machette alingaki koboma ye alingaki kobebisa lipamboli azalaki na yango. Amen. Alors l'autre lobi Belzebul azape kobundisa yo yeba kombo na ye yeba ndenga salaka ba mode opératoire na ye na bandi na premier point. Belzebul azanani. Belzebul aza démon. Batebele ba confondaka ye na Satan. Mais Belzebul c'est un démon. Kombo na Belzebul elingi koloba nini? Moko na ebandeli ezaki Belzebul. Azaki nzambe moko ya ba Philistin. Omoni kata ba kombo ba démon. Ebandi nanu ezaki kombo ya nzambe moko ya ba Philiste. Ba Philiste azaki na nzambe moko bazako benga ye Belzebul. Belzebul elingi koloba seigneur de la maison. Mais kombo wana o bazako koloba Belzebul baye ko déformer yango et komi Belzebub. Belzebub et komi sikoyo seigneur des mouches. Mokonzi ya banzinzi. Mokonzi ya fulu. Seigneur du fumier. Mokonzi ya salité. Mokonzi ya bosoto. Seigneur des mouches. Seigneur du fumier. Et na ba dessin. So ko tali na ba livre ya démonologie ya ba démon soit ça ba représentaka ye na mouche. Ba tie mouche moko ya munene. Eza elembo ya Belzebul. Mouche nzinzi. Siko pona ba benye nzinzi. Eza ko pona ko lakisa ke aza non seulement nuisible, aza pe inutile. Donc, bazao qui ça. Bayuda nde babengye. Yazaki Belzebul. Bayuda balobi Belzebub. Yazaki Belzebul, seigneur de la maison. Bango bakomisango Belzebub, seigneur des mouches, seigneur du fumier. Pona ko saboter. Pona ko mona epamba. Obiso ba Kristu mingi, toyebi ke démon zali. Mais démon le kinzambe na makasité. Satan le kinzambe na makasité. Mais biso na elobeli na biso na comportement na biso to sala ka lokola démon ale kinzambe na makasi. Exemple muke kaka tala na prière na biso so balobi mandeko nous allons adorer le Seigneur. Au mona batu baza ko adorer kaka. Bon Seigneur, toza ko adorer yo, nous t'adorons baza simple. Mais ceux balingi ko benga na milimu mabe na modérateur mongongo échangeaka. Bien-aimés, maintenant, nous allons chasser l'esprit du mal au nom de Jésus. Donc, comment on a place prière pelimoto. Mais en adoration, prière pelimoto. Tu vas bien, tu benga na milimu, au moment de prière ko umen, ya ko benga na milimu. Mais tu vas tu adorer, au moment de maloba et silim na munoko. Seigneur, tu dois adorer yo. Autant que tu dois adorer, tu dois adorer. Pour adoration, les adorations. Alors, tu dois adorer, pour adoration vraiment. Maloba ici, la va te belé. Va te belé parce que la facilité, il y a qu'au benga na satana, qu'il y a qu'au benga nzambe. Parce que la facilité, il y a qu'au satana, makamabe, qu'il y a qu'au nzambe, makamalam. Des adorations. Dire du bien de Dieu. Alors, osa, croyant, adorateur, chasseur de démons. Nous avons un adorateur. Pour ceux qui ont commis sans Zambé, aux autres bengana démons. Ceux qui ont commis sans adoration, louange, et bengana satana.
Et ben on a un démon. Alors bah Christ rebelle, parce qu'on a spécial. Moto. C'est comme ça babine adoration. Ana maloba soute. Et bah koloba nzambe te. Adoration, au moment où maloba. Après quelques minutes, maloba ici na mnoko. Azingelo kwa koloba. Pour nani? Pour aza adorateur te. Nzambe azoluka babengani ba démon te. Il ne cherche pas les chasseurs de démons, il cherche les adorateurs qui l'adorent en esprit et en vérité. Amen. Donc dans le but que obengana démon te obengana, mais on a la paix, on a la forte adoration. On a la paix que ngana za fort na obengana ba démon, mais adoration est vraiment pas si pour nga na zanga maloba. Faut ça la maloba. Amen. Donc, pour la démon wana, ba pesi kombo, mokonzi ya banzinzi. Mokonzi ya banzinzi, Seigneur de mouches. Et ni ko lo ba peso ba Christ, to e ba ko saboter. Ata soki Satana, azama yele, azaboye, mais to e ba ko saboter. To ye bisaka ye ke ata olobi ko zama yele, nzambe oza ekelamu ya nzambe. Et oza ne loko, osala na mokili o ya nsete. Hein? Donc, il faut que Satana azata adversaire ya nzambe te. Satana aza ekelamu ya nzambe. Nzambe aza imanate. Que Satana aza avec le te. Trouver l'inverse. Il n'y a pas de commune mesure. Donc, il faut comparer bango te. Parce que incomparable. Mais bato ebele na kondima na bango komona logola atiaka Satan na kotoyo nzambe kotoyo eza logola bazaba ba binemi donc Satan na boye nzambe boye match nini moko boye incomparable. Dieu est le créateur, Satan est une créature. Yeba yango tiango na mutu na yo o ba Christ bazaba manichéen bazaba manichéen sans le savoir. Pour ils mettent, ils considèrent, Nzambe, principe du bien, Satan, principe du mal. Non! Satan a peine dans Nzambe. Ndeti no bokomo na Bible, bakomo lo bake na molili, na mwinda, et uche pa Nzambe. Pona ko lo ba Satan a de l'autre côté à sali. Ane l'autre côté à sali. Azo kosa, asala ke l'autre côté. Nzambe ne mokeli na nyonso. Nzambe ne akela nyonso, akela tina Satanango. Amen. Pour Satan za anzelu oyo aboya kolanda nzambe. Amen. Ole na munoko na yo Satan za la mingi na munoko na nzambe za la mingi. Mais ndenge tota ya boye eza po yeba ba stratégie na ye. Oyeba ke te ozo kosa olonga te. Amen. Soko tangi koyeba kombo ya mutu eza kozala na pouvoir likolo na ye. Koyeba kombo ya démon oya za kotungisa yo kotanga ye na kombo ezali kozala na pouvoir likolo na ye. Soko yebi ko omoni nzambe na Biblia apesi kombo na ye te. Tango Jacob atuni pesanga kombo na nzambe mingi apesa kombo na ye te po nzambe aolinga te ke biso toza na pouvoir likolo na ye. Dete na Bible lobi kotanga kombo ya nzambe pamba te. Kotanga kombo za eza lokola okomi ko utiliser kombo na ye. Okomi na pouvoir likolo ya kombo na ye. Dete na kombo ya nzambe eza mystérieux. Tango eza mobombamo tango Moïse atuni kombo na yo nani na koyebisa bango nini abi yebisa bango je suis qui je suis eye asher eye naza ndenge nazali kende koyebisa bango ke oyo aza ndenge azali wana atininga wana eza kombo te eza kombo mais eza kombo te eza kombo mais eza kombo te. Amen. Amen. Mais kombo ya Satana ba kombo ya démon oyeba yango po ozanga bokonzi likolo na bango nyonso ba démon wana okonza bango pe obenga bango na bakombo ochitwaye bango. Amen. Balzeboub to bandi na Balzeboub le dieu coule, le dieu coule. Balzeboub le dieu coule. Balobi yango na buku ya mibale ya bakonzi 2 rois 1 à 8. Babeti lisolo ya Balzeboub. Balobi ke sima ya liwa ya mokonzi Akab Moab
akoti bitumba contre Israël. Et Rwanda na yazaki mokonzi na Israël, Okozias. Loba Okozias. Okozias wana azaki roi. Azui maladi. Akweyaki na balcon. Et puis soka lango ki soki nini? Akweyi na balcon na appartement na ye abukana. Tikotango abukani azui basali na ye. Et wana profeta Elia ndazo sala. Ezana tango ya Elia. Elia akitisaki moto Elia wana nde tango na ye. Chiko Okozias azui fracture wana abukani. Chiko tango abukani azui basali na tindi bango. Abi okende na mboka Ekron. Na mboka Ekron. Okende kotuna Balzebub. Okende kotuna Balzebub. Soki na kobika na maladi oyo. Na chute oyo na kwei na balcon. Est-ce que na kobika? Basali na eba telemi bakomo kende na mboka Ekron, bakende kotuna, bakende ko consulter Balzebub, nzambe ya Bafiliste. Eli ayoki, lokola aza profeta, ayoki ke amoni yango ke bazo kende kuna. Atelema na nzela la bango, atuni bango. Pona nini mokonzi na bino Okozias? Ako kende kotuna nzambe ya Ekron soka kobika te. Est-ce que na Israël nzambe azate? Kwa kende kotuna na nzambe ya Ekron Balzebub. Boyi bisaye akobika te, akokufa. Amen. Amen. Tango batwana bazongi bango bayebaki Elia te. Bazongi Okozias atuni bango. Mutu ayebisi no kamana alataki ndenge nini? Abi alataki boye poso ya meme soki nini? Abi eza Elia. Azaka munguna na ngai. Alinga makambo na ngate. Asepelaka na ngai te. Alobelanga ka makambo mabe. Ndeti na daire na linga iko kinde kuna te. Wana commentaire na nga. Ndeti na kaka koloba na nga makambo mabe wana. Nde mutu etindinga akende luka nzambe ya bien, nzambe ya sympathique. Nzambe akoyebisa nga makambo oyo kosepelisa motema na nga. Po Elia mosali na nzambe onaza na ye aolinga kaka koyebisa nga makambo ya makasi kozala exigeant envers moi. Kolobaka makambo mabe ndeti na milukeli nzambe ya Ekron Balzebub, nzambe oyo akoloba na nga makambo oyo na osepela na ngo oyo akoteya nga évangile selon moi-même. Balzebub, Elia, grand prophète. Oyo biso toyembaka. Lokole Elia kendeki na prophète on. Soki batuni biso lelo prophète nini bolingi nzamba azongisa na mokili. Okoloba Elia kitisaki moto. Yawe na biko Elia belelaki Yawe Elia wana. Na tango na ye mokonzi ya mboka andima ete akende koluka Balzebub. Aboya Elia, grand prophète, oya nzambe, oya zako sala ba miracle, oya zako ekitisa moto na lola, moto ekiti, bazi moto, azo pelisa moto, apelisa moto na mai. Abiye, allez, bocha ngombe na itumbelo, bacha ngombe na itumbelo. Bosopa mai, bosopa isusu, bosopa, abondela, prière mukeboye, moto ekita. Un grand prophète comme ça, na tango na ye, Okozias andima ete. Amen. Ata lelo yoko za lozoya na Saint-Pierre ao ozana kondimate eko bangi sabiso te po Elia na tango na ye mokonzi ya mboka ayokaki sango ke Elia kitisaki moto me tango azwali kambo akende pa Elia te akende koluka nzambe mosusu Balzebub le dieu d'Ekron alors que Elia azalaki wana ba katoliko bakimaka bakende na l'église de réveil ezate ke nzambe ana catholique te mais za maladi ya kala esprit wana Belzebub etindaka batu bakende koluka facilité bakimaka oya bango bakanisaka ya bango ezaka mabe kuna nde nzambe azali nzambe azalaka wate eza molimo ya kala eza demo ya kala atango ya Elia un grand prophète bato batika nzambe Okozias atika nzambe akende koluka Balzebub
nzambe ya écran. Tokobanga te, ce qui est une église de réveil. Il y a ça voisin à toquer église de réveil. Biso tokobanga te. Oza muto aliboso te, oza muto asuka te. Okozias koko na yo akende. Amen. Amen. Dans le bagage mingi, et ça n'a pas trouvé mon ara. N'est-ce que tu fais bien? Le rôle a toujours fait ça. Peut-être un témoignage, c'est muto kansara. Sur mon témoignage mon la TV. Bandeko, ngaina zako bela. Mosali Nzambe. Ba filmer bana moko mosali Nzambe na fandi na kiti. Mosali Nzambe, l'homme de feu, l'homme de Dieu. Abondeli pona ngai. Vie na ngai changé. Yo catholique tango mundi ndengo bi c'est que na catholique on Nzambe sala kate. Na kende na écran. OK na écran et pas Belzébub. Na nzela na yo prophète Elia azotu na yo. Pona nini OK écran. N'y a-t-il pas un Dieu à Saint-Pierre? N'y a-t-il pas un Dieu dans l'église catholique? N'y a-t-il pas un Dieu? Oh oyo, banozo luka, maman nabino abotaka na katolika. Mosala ozo luka, papa nabino azwango na katolika. Libalo ozo luka, yaya nabino azwango na katolika. Pona nini ozo kende kuna? Eza molimo wana Belzébub. Molimo wana Belzébub nde musala nango. Oyebisa mutu que la femme la plus belle c'est la femme du voisin. Comme ça, oya yo eza bien te. Mais ceux qui n'ont pas l'église de réveil, bazalaka bien, ndenge bazo pesa impression. Mais banzembo na bango, ezo funda bango. Ba yemaka banzembo ya ba passe. Na ba passe nanga. Na ba mpiaka nanga ye. Mwana na Nzambe. Natalelio. Batol mazana pasite. Naleli lokola yowane apatmos. Bisonde to imanze mbona. Nabalaye. Nabalaye. Donc kuna pe batazo loka mabala. Ozoba loka mabala te, mais nabaliye. Yahweh nabaliye. Nabalaye. Eleki nga mayele epesi nako ngai nakende nango bien aux anglais. Donc papa c'est ça partout à so za na kondimate o tambo l'église nyo so zelo oche ye oyo okosias Écosias. Hein? Tango Elia, grand prophète, akende koluka, place mususu, akende koluka, et pas ya Belzébub, Nzambe ya écran. Mais prophète a dit, okokufa, okobikate, okolamuka na mbeto wana ya maladie, tu vas mourir, et il est mort. Le prophète Amen. Au moins il parle de vous les amis. Au moins on a catholique, évangile exigeant. Au point na catholique on a évangile exigeant. Évangile où il y a pardon. Limbisa. Ah, il s'appelle. Namoni ndeko moko azaka na église, asambelaka na amen. A komina ceux qui er moko bazako occuper nzela, général ceux qui général moko police alobi, balongwa na nzela. Frère wana commis message. Abi général wana kufa. Pozo longola bango na nzela. Oh. C'est la nzela l'état. Diko bande rebele ba commis kuna na église wana, commentaire ba amen. Akufa. Mais biso na catholique ko salema be que o so po muto asali musala na ye akufa muto moko pe betanga li solo ke na église moko bazo louer le pango siko mukolo lupango azo aux États-Unis azo ya kofanda le pango na ye ba komi ko sala ba alingi plutôt ko teka le pango ba sala prière po ayate ba soma le pango te le pango na bino. Amen. Amen. Donc, na catholique, eza église d'abord avec exigence. Par exemple, na catholique, soboye, eza na église mususu, o bali ba simi bale patilio. Na catholique, ce ka to yoki, ko bali moi c'est mi bale.
okozwa sous communion te. Fandi. Jésus a gâté dans la catholique. Communion. Divorcé. Fanda comme. Ici. Mais dans l'église, nous sommes frères. Bago pambo na mutu. Mariage. Asala mariage. Abu abebe sango. Azubem abese musus. Baki parate bango. Et puis au moment mariage l'église de réveil. Au moment où on va jouer. Ça dit déjà. Kaboye ici. Et puis dans le mariage, nous avons mutu. Ndenga wa sala mariage. Et ça kaka pour les meilleurs. Et ça pour les pires. Ah bon? Voilà le mariage. Mariage à l'okuta. Mariage ni rose là seulement pour les meilleurs. Mariage est ça pour les meilleurs et pour les pires. Oh les pires les amis. Les pires cause à la caractère à moi c'est. Caractère non mobile. Tant bobala ni boyeba ni kaka bien te. Boko nani ofanda boye bozo yo kana tu te viens la taisa la kate. Et cause ça les maté impossible. Ba tout cas ni tout ça ba tout il faut tout soin. Faut tout soin na irmo boye to yo kana te mais après tout se réconcilier ne boye vie ça là. Amen. Amen. Voilà, Balzebub yewana. Nzambe cool, Nzambe sympa. Biso nyoso to luka Nzambe nengwana. Aya oya za bien, oya zo tika biso, oya zo to sala nyoso to lingi. Biso nyoso to sepela na Nzambe nengwana. Nzambe ato déranger biso te. Ndeti na boya ki Elia, ake kutuna Elia te. Posoko ke pa Elia ko bandana ko tuna yo. Est-ce que yo moko tamboli malamu? Zalo ko na église catholique, ozo luka libala. Sango nga na zo libala te. Fukama nanga, mwana nanga. Otambola malamu na vie na yo. Atuni yo. Pour photo yebisa Nzambe. Te sango na tan voilà. Mais ngana ke ko la prière, il faut bonder la kapo na ngali kamwe sila. Te to tuna nanu yo. Kende ko tubela. Aya tubela li susa. Ko tubela et pas ya sango. Biso na église na veille, ozebi saka Nzambe ye moko. Oh Seigneur. Seigneur. Mais ce qu'on a catholique, il faut qu'il y ait une exigence. Il faut qu'il n'y ait pas sango. Et puis sango yo yebi, pas yebi. Tout bel bien. Tout bel et pas sango comme aveugle. Bon, et ça a la valeur, mais ça a la valeur. Pour nous, on est hypocrite. Et puis sango ya yebi ngate. Oh, tatanga nzambe. Kindeka et pas sango ya yebi. Sango. Jour au tinda kingawana. Na ipsa kyo kelo kwa nezaki $20, ezaki nde $10. Zamba limbisanga. Membale koya otinda nga lisusu. Po. Oyo zokanda bi petit na otinda lisusu. Yoga tubela wana, niveau tubela wana. Enganga nzambe tango tinda kinga wana. Na ipsa kyo $20, ezaki $20 te, ezaki $10. Zamba limbisanga. Pesango asali alimbisio. Zamba bokasi ko so alimbisio. Yoga catholique. C'est ça l'église. Et puis Moutounion sort tout bela, il faut na tout bela. Papa peut tout bela. Épiscope a tout bela. Moutou, bisogno faut tout bela. Ben l'église catholique sort tout belité. Au coup final isumu ya munen, péché mortel. Auquel il fait l'eau directement. N'était pas bien péché, on a péché mortel. Au coup final auquel il fait l'eau. Dans le péché mortel, on a le kuta. Le kutanyoso est un péché mortel. Au côté na téléphone, aux awapi, nana kingabwa, alors aux ana machine, péché mortel. Si malokuta wana, au kufi, l'ifel. On a maté l'église catholique. Il faut que tout là. Pour ce que tout beli, balongoli péché mortel. Ne pas venir en péché mortel. C'est-à-dire, les sumo et même à Kamutuna Kufa. Kufa ni, au second mort. Péché mortel. Ce qu'on violé l'un des 10 commandements, c'est un péché mortel. Amen. Amen. Et au saliango, na volonté nyonso, na boyebi nyonso, c'est un péché mortel. Aucun n'a dit. Aucun n'a dit. Belzéboul,
wana totangi on appelle ça 2 Rois 1 et ça pour Belzéboub dans l'Ancien Testament. Chiko Belzéboul dans le Nouveau Testament, les démons populaires, démons yo akende sango. Na tangu ya Yesu, des démons batangi, tokuti batangi 2 fois na komo na évangile. 2 fois. L'évangile mobimba wana batanga démon 2 fois comme on a Belzéboul, hein, tangi 2 fois pam. C'est quand même étonnant. Par exemple par rapport à Bisso, to tanga ba démon minimi, mais évangile pour na ko ça biso que bon démon a mutu pamba, batanga mingi tche, batangi 2 fois Belzéboul. Batangi na Matthieu 10 25. Et dans Luc 11 18. Dans la Bible, dans le Nouveau Testament, batangi kombo wana ya Belzéboul. Donc Belzéboul, oyazaki nzambe ya écran. Dans le Nouveau Testament a commis Belzéboul. Batangi place mibale na Bible, dans le Nouveau Testament. Dans le texte de Matthieu 10, 25, il suffit aux disciples d'être comme son maître. Semaine passée. Il suffit aux disciples d'être comme son maître et aux serviteurs comme son seigneur. S'ils ont appelé le maître de maison Belzéboul, combien plus les gens de sa maison? Bino boleki ngate, ngade patron na bino. Mais nga patron na bino, batomokili babenyi ngai Belzéboul. Donc, bino pe, bakobenga bino Belzéboul. Donc, tango ya Yesu, démon oyo, batebele ba yeba kimingi, ezaki Belzéboul. Ti bakende, kobenga Yesu ke, azaki na Belzéboul, to aza Belzéboul. Nde solobi, soki nga babenyi nga Belzéboul, po ba moni na sali ba miracle, bino pe bakobenga bino ba Belzéboul. Tango bakomona, likambo ya malonga, likambo ya somo, ya kokamwa, ya malamu, na vi na bino, bakobenga be bino Belzéboul. Poso basalinga boye, bino pe bakosala bino lolenge moko. Amen. Amen. Beta maboko pona loban. Na tellement que na verset wana, pona koloba ke soko za mo Christ, po bato mokili awa, ata bato tozo sambela na bango, bandi makate. Na wiki de na tongo na chaîne moko boye, musali moko nzambe azoloba. Omoni bandeko nazo yipsa bandeko nanga ke nzambe pe apambolaka. Yoka phrase. Nzambe pe, ça veut dire quoi? Ça veut dire nani apambolaka. Musali nzambe azoloba, hein? Batu babanga te nzambe pe apambolaka. Donc ça veut dire que muto apambolaka ezanani ça. Nzambe pe apambolaka. Ata wane tozo ko sambela ndeko na ngai nzambe apesaka mbongo. Ozwa $1 milliard. Oya lobby na prière, opesa muninga na wana pemeni $10,000. Akozwango? Aoki kozwa, mais avant, aozani. Akobanga? Akolobani. Hein? Eza kisi. Apesa ngaka boye, eza kisi. Eza kudimate. Ata wana prière, ata na banda kuna biso. Grand frère na yo, ana mwasi na ye. Alela mwasi na ye fort. Olobaka nini? Zakala. Eza kisi. Nenge nini grand frère, alinga mwasi boye, eza kisi. Donc biloko nyonso yo ezaka extraordinaire. Ata bato basambelaka, balobaka eza kisi. Bandimaka te eza nzambe. Nde solobi, lokola bato mokili, balakalisaka ke satana mutu asalaka. Bino pe basali na ngai, bino bayeko na ngai. Tango bakomona makambo kokamwa na bomoi na bino bakoloba pe eza satana. Bakobenga bino ba Belzéboul. Siko bino boyeba, nazu yango lokola matena bi, siko yo pona biso, il faut quelque part que bato baloba kozana kisi. Pour ce bato baloba kozana kisi, c'est que ba reconnaître ba moni eloko moko ya extraordinaire na vie na yo. Po bato mokili, bango bakanisaka makambo nyonso ya bien et utake pas Satan. Alors yo za mo Kristo awa, na lingike na vie na yo, Nzamba bimisa sika, Nzamba bimisa kitoko. Bato baloba keza kisi, yo loba na bango kisi te nguya ya Nzambe. Pour Jésus, tant que vous avez un miracle, na bomo inaye, balobi eza kisi, eza Belzéboul. Ya bite Belzéboul bite, eza Nzambe.
Mais yo za mon Christ au fanda na mobali na yo abeta kayo mikolo nyonso. Moyen est-ce que batoko ozana kisi? Ba ko bate ozana kisi. Po ndenge mobali abeta kayo ozana kisi. Mobali oyeba ka salaire na yete. Mais ça passe mususu. Mobali yaka na salaire atikeli. Mama yango mbongo apesi biso. Mama za la carte bancaire ye muta gera kango. Tala ba avantage à libal. Ozo kama kutese ozo tunanga ozo mitona na motema. Est-ce que oya bible za zo ba za solo, za solo. Et ça, les m'a vraiment dans mon kilo yancé. Mais ça, pas toi, mais mon toro là-bas. Qui c'était? Ngouya Nzambe. Et ça, les m'a peine à bon moïna yo. Je me rappelle quand on a qui moi, dans la bande classe, na otanga, na échoué, na la première, deuxième. Bon, quand on a échoué na 4 mois, na tanga na école moko mabé, hein? École moko mabé, première, deuxième, troisième. École à soda na Kamvangu à Lubumbashi. Alors école on a un problème hein pour na rotanga na Saint Boniface pour le bateau bakinde katanga à Lubumbashi hein il faut traverser parce que fanda côté à Kamvangu kuna il faut traverser nzela moko ya munene hein izaki na ba mituke belé za ko le papa lobi donc avant beaucoup na nanu muke ndebo kota kuna ba 4e c'est que première deuxième troisième na tanga na école wana ya ba soda. Alors, on a ici, troisième, on a quatrième, on a école à bien. Saint Boniface, Tchem. On a échoué. On a échoué. On a beau s'arrêter pour arranger à Bazoba. On a arrangé à Bazoba. Comme on a cahier, fort, faible en français, faible en calcul, fort en swahili. En beau, ça a quatrième. On a fort en swahili. Alors, quand on a reprendre ce quatrième, quatrième, on a reprendre. On a premier, cinquième. Quand on a côté na 5e, na comme ba bri bazolo ba na kisi. Après na sepele lo na maila makanisa moi na sepela fort ne batozolo na kisi. Na ke ko somba na moi bracelet moko boy. Na ko mo chango na loko. Pour na wala se bateka na kisi. Na kisi. Kisi ya maele. Donc il faut poser na maele batozolo ba poser na kisi. Yo choix kaka. Ce qu'on a réussi par césarienne, au recours, aux deuxième session, et dans quel côté la réclamation des côtes. Amen. On a premier verset, on va le comme Belzéboul. Deuxième verset, Jésus, oh makamodo sala, oh sala on a ngouya Belzéboul. Yesu alobi, ce qui Satan a divisé contre lui-même. Comment son royaume pourrait-il subsister? Puisque vous dites que c'est par Belzéboul que je chasse les démons. Oh yes, azo benga ba milim mabe na nguya Belzéboul. Na ko benga na milim mabe parce que bozo kama kamozo na ko benga na milim mabe na nguya Belzéboul. Pour vraiment bango ba ndima azo benga na pose on a tolobi ba démon te ba sali na démon ba sala rapé semblant. Ende bato ebele oyo okende na église moko boye balakisa ke mutu wana na nguya nzambe basala makambo me esimaka te hein basala ba bengana démon mais démon wa kende te parce que le diable est capable de tromper à cause que abengani démon alors qu'abengani te asali que nganga sala ko la bimisi malade ma abimisi te po ba bimisa ta ba malade so ka bimisi malade au bimisa na nzoto na ko tyango na nzoto mutu mususu debo mona ba zui malade ba boaki yango ba tche na rond point. Yo leki kuna tongo yo za na nguya moko te na tongo leki pa ozwi yango donc ba bimisa ta na ko bimisa te za na nguya te na abimisa ka awa ache kuna ne ba miracle na ye ezaka lokuta. Amen. Amen. Donc tomoni awa ke na tango ya Jésus Belzéboul nde démon oyo azaki na minoko bato ebele démon bayebaki démon le plus populaire. Donc, le mot le plus populaire. Dit, Baké Koloba, tant que Jean-Baptiste, Jean-Baptiste, jeune, il a un démon.
Mais mamoni Jésus, azolia, azomela. Balobi azana démon. Balobi ok, azaki na Belzébul. Donc bayebi ke démon wana Belzébul, c'est un démon qui existe. Bayeba qui est. Mais bazao kanisa ke batoyo bazana ba vie lokola Jésus wana ndenga zaki kolia, ndenga zaki omela, bazaki sous le pouvoir de Belzébul. Amen. Belzébul dans la démonologie. Si comme quand me belé tu es na Belzébul, tu es bien dans la Bible était. Pour la Bible atangera à place mi balé. Mais belé tu yebi et outi na ba livre, il y a exorcisme, na ba livre, il y a démonologie. Ba to ba benga na ba démon, ba comment ba livre, bazo la kisa ndenge nini Belzébul a opéraka. Dans l'étude des démons, Belzébul bazo la kisaelo bazo présenter les démons de l'intempérance. Tango yo linga ko lia wana mingi. Hein? Vous avez la capacité ya ko mipimate eloko. Eza Belzébul muto asalaka. Les démons de la gourmandise. Bato bataka ba gourmand. O balia kamingi wana Belzébul. De yo muto milangwa. Vous avez bokonzi ya nani ya Belzébul. Milangwa. Oyo démon konzi yo bitumbana yo eza contre Belzébul. Milangwa bilialia. Osi otondi bozolia kaka. Belzébul. Anabi démon ya intempérance. Oana makasité. Omuni ke lo eza mabe. Mozoko raté. Tu n'arrives pas à résister. Démon wana et Belzébul. Abengaka Ebel, Baël et Enlil, un Belzébul wana. Azana première hiérarchie, il y a mauvais ange. Neto benye mokonzi ya ba ordure, mokonzi ya ba foule, seigneur des mouches. Parce qu'il y a fondateur de l'ordre des mouches, comportant plusieurs grades. Dans l'ordre na wana, bazana ba grade ebele. Alors bao bazana grade ya makasi. Ce sont les créatures les plus viles. O bazana mabe makasi. Ndo bazana ba grade aminene. Les plus abjects. O bazana mabe makasi. Hein? O bazana mbindo makasi kolek. Nde o bazana ba grade aminene. Sora siliki Belzébul abimi saka ba flamme na munoko na ye pe agangaka lokola loup. Mais okipe ko zwa ba spe mususu ya bien to lo bateka lokola za démon aza au service à Satan. Satan se transforma en ange de lumière okipe ko bima na ba forme kitoko balobiawa qui a cause à la forme ya biondeta, forme voluptueuse mais redoutable de Belzébul, capable de changer de sexe et d'apparence, de devenir un animal, un démon succube. Amen. Alors si quoi deux, tous les gamins pour dans le bi, bon ça les sabino te, mais oui ça sabino mimi, ils ont nazolo basiko. Le mode opératoire de Belzébul. Ndengeni ni Belzébul asala comme sala. D'abord toloba, avant de commencer, tolobela 1 Jean 5, 19. Jean le Bible. Nous savons que nous sommes de Dieu et que le monde entier est sous la puissance du malin. Et ça va verser toté à Kamingite que biso toza nzambe mais mokili mobimba ezana se ya nguya ya Satan. 1 Jean 5, 19. Le monde entier est sous la puissance du malin. Les autres services. Ah, monde entier. Texte oyo est indibiso to le bela mwambangu likambo ya nombre ya ba démon. Nazo pesa bino ba hauteur ndenge ba pesi awa nombre ba démon. Ça ka titre indicatif. D'après Riquel Mousse de Chantal, abbé cistercien de Wurtemberg, au XIIIe siècle, à l'obiba démon, par centaines de milliards, centaines de milliards, en 1467, Alphonsus de Spina,
alobi baza 133 milliards 300 millions. Hein? Donc 133 milliards. Hein? Donc il y a milliers de milliers. Donc ça est belé. Bon, ces gens-là, je ne sais pas sur base de quoi ils ont calculé. Mais déjà du temps de Jésus, Luc 8, 30, nous sommes une légion. Ça est belé. Donc nous avons un nombre. Ils ont un nombre. Donc on a papillon. Mais pour un niveau, démon est belé. Parce que les démons ont la capacité, il y a comme ça mutu, yoza mutu, yoza mobali, yoza mwasi, comme un démon. Texte de la Bible est confirmé les Camerounais Golobana. Jean 6, 70 à 71. N'est-ce pas moi qui vous ai choisi, vous les 12? Bino ba ekoli, zobi na ba balé. Na mutu na poni bino. Mais l'un de vous est un démon. Il parlait de Judas Iscariote, fils de Simon, car c'était lui qui devait le livrer, lui l'un des 12. Mais Yesu a ponié. Mais l'un de vous est un démon. Attendez, na poni bino. Moko abino a démon. Vous savez que Pételo, Papa Liboso, Yesu Lobana est Satan. Osa Satan. Donc, Satana n'a pas de démon, baza ebelé, pour baza na capacité, ya kozo mutuloko la yo, mutuloko la ngai, na koma pe démon. Si vous avez compté ba démon, il ne faut pas compter penga. Ponga na zako sala, musala o ya ba démon. Nenge na zako te ya, na zo ebisa batuke tala bandeko, okoza na mon Christ. Olingaka na nzambe mais oleki quelque part omoni bato aza kosambela ezopesa okanda koma losambo yo oza mutu wana nzambe losambo ya moninga ekopesa yo kanda nzambe aza kati na yo te okomi demo koma yo ozosepela na priere te okoti bis ndenge tokotika septembre okotika bis motonga telemi bien aimé tokokeka nani lobanzambe tokoti septembre. Ce que vous dites, c'est peut-être des raisons pour yoka sous. Yoka ye. Sora lobi mabe, bon, lobi mabe. Mais yoka nan. Nan abandite. Alonga kuna. Odo lukambongo. Amen. Okiko yoka ye. Sora lobi mabe pe obenga ye pembeni o corriger. Mais yoki quand même. But ce que olingite olingini na bis. Olingi mutu atelema na bisa loba bandeko boluka kisi tozana ba kisi tokota ba loge wana osepela mais mutu atelemi atazo tanga na ndenga muyibi matangi Jésus Christ afini Yesu te alobi Yesu aza mokonzi loba amen loba amen azoba na bisi bongo obio zobo yako loba Yesu aza mokonzi yo zo bude na oti septembre na koloba te donc soki ya lobi donc donc là il y a un monde qui est mon amen amen donc on m'appelle démon on a que musika le sambo ya et cause catholique hein catholique on a vu mon catholique kaka ndenge to sala na Saint Pierre septembre et opesa ekanda ata mon église musute pour vous le bien te église de l'éveil so ya landib sur la bis est-ce que bateka na bis bon on a comprendre que na bis bako te ya te ça va. Mais si on a expliqué que au cocuta ndeko moko ya catholique mazo separateur na ba prière tout ça dans Saint-Pierre asepelati donc olingini na place à prière tout ça ni mais so yo moni ata okomona batu babandi na pembeni ba voisin na bino babandi ka nzembo Yesu aza balongo ko babandi makelele mais so bache amataka na mpunda yo na lopango na yo wana amataka na mpunda non na lopango na yo zobima mais so ba Yesu babandi makelele mais o mataka na mpunda ozobina lopa mataka na mpunda ozokombola mataka na mpunda ozala démon comment yo na mataka na mpunda ozoyem Yesu azali awa ezopesa okanda et yo za mon Christ mais tu es un démon ou tu es un démon comment le sang moninga ezopesa okanda dis-moi tout mususu na couple papa boy moi c'est na bandi prière
papa fungoli radio. Abi ozo tungisanga, kende osame la salon. Au lieu de soutenir moi c'est dans sambe, yo zo combattre. Et bon. Amen. Mode opératoire de Belzéboul. Le malin est si influent dans notre monde. Donc Satan azo sala musala na monde oyo. Boba démon baza ebelé. Le monde entier est sous la puissance du malin parce que les démons sont nombreux. Et puis aux démons que nous connaissons, que nous ne connaissons pas, il y a les gens que nous connaissons. Les démons on a biso to yebite. Ils s'appellent la batoto yebi. Moninga na yo akokoma démon. Même pendant 3 minutes, même pendant 5 minutes, akokoma démon. Démon a vu dans la BBC vie na yo. 2 minutes, 3 minutes. Démon a dans musala na ye. La pesa musala. Yo zala démon aboy. Yo za démon boy. Na l'exorcisme la kisi ke ezana démon moko comme na ye vepar, aza démon ya ba pota. Ye azaka démon donc na monde na bango tellement organisé, babi yo vepar. Zala démon ya ba pota. Soko pesi muto zoki pota na ye et se cicatriser te et tikalaka bon et kaukate. Donc ye musala na ye ozuka pota après et kaukate. Musala tout un démon chargé de plaies. Quelle organisation? Quelle organisation? Donc, pour la pota et kauka, il faut qu'un exorcisme. Ce qui est le bien, il a pota à pamba et kaukate. Il faut pas bien un esprit wana. Veut pas des mots à pota pour kaukate. Amen. Kaka ye wana démon n'avait pas. Ils appellent démon inspirateur et propagateur de fausses nouvelles. Il y a des fake news. Il y a pas. Makamolukuta. Oto monifi wana na barboy. Unika kamboy. Et bimi boy boy. Sans feu, sans fumée. Et bimi comme hey. Et où tu as? Et bandika batbandimi ango. Démon mususu babi verine. Yoka kombo kitoko verine. Les démons qui incitent au mauvais caractère. Donc, si vous avez un caractère mauvais, démon en a verine. À l'impatience, à la colère et au conflit violent. Yo maman ça a un problème dans la on va dire ah na comprendre place on zolo bana ngai place on za ngai mutozo finga ozo de manenge famille na biso to la pauvre oh ba maman ba ya na prière so ba tei ba prolonger la parole nzambe te poko te ba na kende village moko boye na tei ba mabi bandeko lokola bana na bino ba kozwa première communion na 5 na bino boye na mabonza par exemple Itabe Soso natangi epela ba offrande me bandeko na ngai batu wana bayoka ya mibale na misato na tanga te bayokaka liboso wana Bitabe bayelanga Bitabe wana ba développer te mais ceux qui vont venir dans le bureau mukeka boy oko développer tango zolo bandengo wana ça dit ko zo lingo koloba boy tango zo finga erwana muto fingi ezanga te ezatata na ngai apana biso de muto fingi pour ma kamusuza na capacité d'analyse donc on analyser mais ceux qui viennent le bantam balobi muke il ferait pas tout ça toute l'analyse le kola sango lobi boy c'est kalingi koloba boy mais il y a bien analyse mon va bien écoute son abo zindo c'est que nzamba lingi koloba boy c'est que nzamba lingi wana on a le sambote kaka libanda nde ba verine wana démon wana il y a ba problème il y a ba complication il y a kobotela ba ba incompréhension verine tala voisin na loba na bengana molimo wa verine na ebisi no ba kombo wana eza ba kombo na zola kisabino awa ndenge ba démon baza ebelende na pesi no exemple que tala ka démon moko asokupaka na ba pota wana bazui yango na ba exorcisme eza ba exorciste mutu ba comique bakozala mutu moko asala exorcisme na mboka oyo mutu so ba se retrouver que kombo wana ba yoki yango 2, 3 fois, 4 fois il y a un démon qui s'occupe de ces choses ici. Amen. Démon, il y a impatience, il y a colère, conflit violent. Il est cité dans de nombreuses affaires de possession démoniaque.
Et le célèbre et grand Belzéboul est chargé seulement de l'intempérance. Donc Belzéboul a kené sango, musala na intempérance. Oye ba komi batela te. Soko fandi bo, OK voyage. Okokate komi batela. Non, oza intempérant. Intempérant, c'est-à-dire oza la maîtrise de soi te. Ko se maîtriser boy, oza na ngote. Maîtrise de soi ta makambo ebele hein. Mais intempérance makambo kolia. Makambo ya bakanda. Makambo ya kobo. Place nyonso oyo oza na capacité d'être maître de toi-même. Oza na incapacité à kozala komi konza yo moko. Eza intempérance. Omoni biloko kolia okoloba j'arrête. Mais quand tu es incapable, omoni masanga, j'arrête. Oza na incapacité wana. Et lingi koloba oza na molimo wana Belzéboul de musala na ye kopesa batu intempérance. Kopesa batu kobotola batu maîtrise de soi. Komisa bango ba gourmand, komisa bango ba ivrogne. Comme ça bango permissivité balingi facilité bato balingi busoto moni fumier fulu ezakani to komboli na ndako mais to ça déjà musala mais to aussi ça ngote to zui salité to tche place moko seigneur de mouche banzizipe baye donc ça na démon azo s'occuper dans la makambo salité moi na lupango na bino vous en salité vous en a quoi moko botia ba salité boy Belzéboul et puis sango moko ya katanga tokutene na Belgique abetelinga isoya mais c'est la faiblesse na découvrir na ministère na zo sa na village que to kangando kimoko boy to tunie pona nini ozo attaquer biso ba sango te bino difficile to kanga bino d'abord vous avez propre po biso banani ba démon ba ndoki to salaka mingi place salité zali et c'est vrai tala bandoki belé parce que salité balinga makama salité donc na mboka lokola Congo tant to benga na miniko mbindu eseka biso o benga na biso omoni ba toazo sambelao nani fulu mo rezana salité bandi au nom de Jésus to benga na molimo mbindu bolongola na no fulu wana bolongola fulu wana omoni biso to supportaka to ko fanga na biso na ba fulu mundele moko uta Italie aye ko mona moninga na ye na faculté catholique kuna ba fandi pemeni nani fulu moko ezaki wana mundela sanza fulu eza lokola kuna yazo atalika fulu musika wana mais biso toliaka oko fanda likolo ya fulu ozolia pe ozana appétit Belzéboul Seigneur des mouches, Seigneur du fumier, des ordures. Né la bandit sur mode opératoire, la facilité. Nasina lobiango, na Belzéboul, na mokonzi okozias. Qu'est-ce qu'il est allé chercher à écran? La facilité. Il ne voulait pas d'un prophète exigeant. Allez, maman, pété. Bataille prospérité. Bataille bénédiction. Sans sacrifice. Bataille christianisme. Sans kourouze. Même si ils ont pété. Ce qui est sambeli, makamana kostila. Même si que repentance, et ça kostambela. Même si que caractère, va changer dans le sambo. Caractère va changer dans le sambo, mais va changer à peine un effort. Il faut travailler sa personnalité. Il faut faire la boyolo. Ba défaut nangana ba défaut nim. Comment je peux corriger ça? Nazaki na fiancé ya yambo. Ya mibale, ya misatu. Bazo kima kimanga. Likambo nini ba moni nzoto na ngai. Caractère ni na sana ngoya mabe. Erreur ni na sakarango. O travailler caractère na yo. Nde évangile wala ba twalinga gaté. Balinga ki ne place babi toko changer caractère na yo. Nanzela lo sambo. Oui, le sambo ko sunga. Mais le caractère on le travaille. On travaille à son caractère. Faut que fanda qu'on va ça défaut boyé, na défaut boyé. Na aussi ça on est ni. Donc ngi na comme sango et comme bien. Et comme moi bien, et comme moi supportable. So na ça, na epi muninga mo bazaki akanda makasuya ya seliki apeta batu batapa mapam. Et après mais zamba pesa e eloko moko pas corriger. Soka sali yango. Ndenga ko senga bolimbisi ka. Donc azakana capacité ko sala erreur mais azwa alonga satana na ye démon na yebi soki na beti mutunga ndenga sa facilité ko beta ka bato ko beta bato ba gifle donc so na beti mbala mu ndenga ko sengo pardon okokati okolimisa ka ako fuka masoki ko fuka makolimisa nga papa na yebi telo de bona zala kalimisa et puis bato balimisa ka mais yo kozala ozana défaut wana
et puis tu bakisi likolo lolendo osenga mutu pardon ndenge nokobika oyeba te yango wana bi oyeba demo oyo ya facilité azoya côté ya yo makambo oyo a caresser yo dans le sens du poil yebiso makambo asala yo ka ba diki diki oyo zo sepela nango nazo pesa évangile a péter et moi c'est ndaza mabe boya ye ndaza mabe quel évangile facile comment na likambo na libala na yo tu es responsable c'est ça l'évangile d'évangile so mutema na dit mon cher attention ko boyi moi sina yo elle a aussi exagéré ça c'est Belzébou de Belzébou facilité wana kotubela pone ko kende kotubela ka kuna kende kotubela pa sango ya yebi yote facilité soko yo ki facilité tentation nyonso omone le wa makasi yo eza moi ezo senga moi effort na ya pété kende ko sala ya makasi po ya pété wana toza na église ko fukama na ko telema ya ineza moi passer ko fukama donc on a une église est-ce qu'il faut qu'on fukama tika la terre ko telema balobi na era consécration okoki ko telema to koki ko fukama na telema to na fukama nini eza pasi pona nga ko telema to ko fukama d'abord so ko fukami possibilité ko bebisa sapato ko fukama ibebisa sapato so moni bato ba fukamaka o mona mingi ba sapato na ngeza ka bien te na songi wana ezaka kubeba kufuka amen tuna vazana kufuka mana ko tele molinga nini kofanda yalo bina linga kofanda amen facilité na makambo nzambe tolinga facilité biloko pete ne ba takolo ba église bateya babi confession okupoko sala confession d'ensemble mais kokindi pas sango wana te facilité wana ne peut bomi ecclésia po batebele bali talaka toza na se na nguya ko Belzébul tangu nyonso to kanisaka ke toza lokola batu nyonso na sala lokola batu nyonso yoza lokola batu nyonso te yoza mwana nzambe tu dois être différent batu nyonso basali boyo ko sala ngote tala ozu examen d'état oko to sepela na ba te yaka ko sepela na ndako nzambe yaka ko pesa nzambe merci po yebi ke ya yo réussite et uche pa nzambe est-ce que ça na finaliste ça ba finaliste po bazui ba ya wa prière bazali awa na tuni bango ba finaliste o bazui bazawa to mona musa pousa yaka liboso finaliste oyo azwi aye prière aboyi kokende bar mais aye prière nzamba pambola bino voilà la tentation était celle-là au moins ba poudre wana tentation ezaki pe facilité eza kokende na ba ngana zwi boye baninga nanga ba camarade baza kosepela ngana kende kosambela metala bana oyo baye losambo tobeteli bango maboko baza combien 7 hein mobali ata moko te kaka basi mibali nyonso bake wapi hein kaka ya basi nde baye hein mama kende kotuna bana na yo tango zwaki wana nzambe to bar nzambe muto apesi mais oke ko sepela na bar nzambe apambola bino merci. Amen. Yo pe na lobi lukaka oyo ezo sala passe. Nzambe na makambo nyonso salaka aluka rendre sacrifice. Soko ko ina piège à Belzébul okomona okoluka facilité. Règne des excès. Au mot du saut opératoire, il y a Belzébul ça ba excès. Alobi yango déjà dans le manger, dans le boire. Soko ko na ba excès. Na makambo eza bien.
ce qu'on sali yango na mesure ou le bon na kolia ça du sumu te mais ce qu'on exagéré et comme du sumu na makamu susu nyonso na kati ya libala kozala na mwasi na eza malamu mais ce qu'on exagéré et comme du sumu to ba excès nyonso o ezalaka ce qui na makamu malamu excès na makamu malamu na makamu eza nécessaire pour la vie. C'est nécessaire pour la vie, pour exemple, kolia, komela na bière na yo, ça les soumute, ce que vous bière na yo sombi, ça les soumute. Mais ce que vous mela, na aussi sa casier, na omela boye, olangwe, ah comme Belzébul. Mais tala babilo kwana, to saka parfois na discipline tellement makamwana. Mais to ebaraté que ça ka démon, azaka sima makamwana. Ndé Belzébul wana, les démons de l'excès, de facilité. Amen. Du tout est permis. Bible et lobby, tout m'est permis, mais tout n'est pas profitable. Na lobi yango yo ko sala makamyo so tozo sala te bilamba bateka na zando eza kuna batunyo sote eza na bilamba mususu yo ko somba te yo za mokiso tali oyo nga na ko somba te tout m'est permis mais tout n'est pas nécessaire alors que Belzébul a quoi ça tout est permis sala nyonso oyo yo lingi eza promesse ate mais tout est permis mais tout n'est pas profitable. Amen. Tout n'est pas nécessaire. Alors Belzébul a nzam des mots ya ba fête de ba sewana que toke na feti, to exagérer, to meli, to biko sala makamba pamba pamba. Ndi wana. Mieux vaut, Bible le dit, mieux vaut aller dans une maison de deuil que d'aller dans une maison de festin. Car c'est là la fin de tout homme. Tala na vie na yo, o sepelaka kozala wapi, o kozana prière, ezo pese sengote. Mais ce que na fête, nde o mi fungoli yo moko, o komine sengo, oyo la kisakata liboso nzambe te. Milieu yo lingaka ba bar ba boîte na lingaka mutu moi na pesa pe témoignage nenga na zaboye na 25 ans na 30 ans na kota boîte te na kende bar te na tikala ko langwa te mais comment na mutu ba 15 ans déjà a kota ba boîte a sala ba makambo mabe nini poko loba na tikala ko sala te na biographie na yo obi oyo na sala te. Si vous avez un tribunal en Zambie, vous avez des sumu oyo, quand même, dans un qui m'a masumu. Mais oyo, na tika la kosala ya ngote. Voilà, ma fille, vous appelez là, et l'homme na abima na mubali ya batute. Nazaki na ngandumba, mais Zamba yebi ke nazako respecter mubali ya batu. Zambie quand même, nazako kwe na ekobu, mais mubali ya batu, nazako banga. Mais yon des spécialistes na mibali ya batu. Le roi avait été solo, fille moko, à quelque vendre pas grande sœur naïe. Abimi na mobile ya grande sœur naïe. Père roi na kindoki, apesi mobile ya grande sœur naïe kindoki. Liba la grande sœur naïe koufi. Le roi la fille nigérien. Amen. Donc, tout ça le rôle à soldat. Soldat dans la discipline. Ceux qui n'a vu na yo, indiscipline les alliés. Na makambo kolia na te bino on a vu indiscipline makambo kolia makambo komela makambo bati makambo mibali sokoza indiscipliné côté kuna n'importe où d'entrer satan na kota na vie na yo alors sokoza na esprit na ki soda ke na soda na discipline makambo nzambe pa ko salisa yo nde eloko ekopesa Belzébul kanda kozaka discipliné ba Christo za la discipliné. Au qui n'est pas na fête obi na refanda na fête de telle rate ce qui est coquille na télémina kena ça la discipline na ko mena vers moko na melipe moko esili bato bele bakufa pour na kozanga discipline na vie bato bayebi ko linga masanga makasi bako bengo kana masanga o komela pe bako poisonner yo mais so za muto discipline o fanda na ndako na yo o saka discipline masanga na ko mela na ba o komela na ndako na yo o komela na mwasi na yo. Donc, moi, c'est un peu ici. Mais il faut qu'on ait un bar. Au tir na bar, tu n'as pas 22h, tu n'as pas 23h, tu n'as pas 24 heures. Babandi, Bouzo Banabi, c'est l'ingyo band. L'ingyo band. Yo peut tellement, Bouzo Beningyo band. Belzébul, le colasa démon, il y a gourmandise, alinga olia, a cause fait la tête, ce qu'on dit qu'on jeûne dans le bac en lobby. Ce qu'on a pas difficulté, il y a que jeûner, il y a pas que osa sous la puissance de Belzébul. Jeûne et ça pas si pour nayo. Dans la
David azaki mokonzi ya mboka mais yoka ndenge aza kosambela azoloba na Nzambe attends jeûner mes genoux fléchissent ma chair est amaigrie faute d'huile na sali tellement ba jeune que nzoto na ngai elembi yazaki roi jeune anini oso na jeune eta biloko ba pauvre mais yaza ko sala jeune bi attends jeûner tellement naza ko jeûner oh ba genou na ngai elembi pe mafuta esilinga na nzoto David mokonzi ya mboka Psaume 109 24 attends jeûner mes genoux fléchissent ma chair est amaigrie faute d'huile na kondi na kokonda pona kozanga mafuta na nzoto mais oza mo Kristo oliaka oko jeûner te jeûner so za na jeûner moko la jeûne ndenga ko trembler akoka te il faut kana lia kana ko jeûner te o ngana ko jeûner te na Afrique biso to jeûner te po to ba pauvre d'ailleurs to liaka te jeûner amen amen. Or Satan a yebi que na bitumba na yo isa na ba démon yemoko yebi que pona ko bengana nga il faut prière pe jeûne chikoyo aligaka te au jeûner mais au moment na bato ba ko sala jeûne ya Nzambe mais jeûne na mokili basalaka soko ko fanda epa ya mwana na yo mwasi na ye asakani na yo mama ko stilika yo muto sala ba jeûne te mais jour wana ko jeûner mwasi ya mwana na nga sakani na ngai na kolia te wana komona Satan apesi nguya olia te mais pona ko jeûner pona Nzambe pona ko jeûner pona bana na yo wana ko kate na ko kate ngai mais so mobali asali o mabe soki muto asali o mabe okoboya biloko na ye okoboya kolia wana ozana nguya oboyi ata yo jeune garçon ozali ya jeune fille jeune na lo sambo to jeûner oko jeûner te mais soki mama asali o mwa likambo moke soki olingi kosala ye chantage olingi kosambwisa ye na kolia te premier jour, deuxième jour, on a Satan a payé ma casse, au sali 3 jours aux oliates. Et puis attention, vous savez attention ma camba jeune, et ça va te faire jeune à Ramabé. Donc il y a une jeune était, aux autres la jeune, nous autres sambelaté. Donc on sait qu'il y a un jeune boyer, ok kolal, kolal inambe touti 18h, au la mouki, au lait. On a jeune était, on a grève de la faim. Jeune lingoloba, olete pona ko sambela. Olete pona ko lukelo nyanzambe. Ba olete olali ozo la 18h pona kolia. On a lobaki na ko jeûner de 6h à 18h. Na kolia na ko fungola jeûne na 18h. Olali ba 18h olé. On a jeûné. Amen. Mode opératoire monsieur à Belzéboul. Na lobe yango salité. On a bandako na biso tozaka na salité et ça porte d'entrée ozo sukola bilamba te ozo lata bilamba salité porte d'entrée bino ba papa surtout ba papa na ba jeune garçon na elanga to sukola ka mingi te o mona muto ko te douche boya sukoli te akoshi ozo kosa ozo mikosa yo moko amen sukola la propre. Lopango na obongisa. Milieu za ko vivre za la propre. Satan alingaka place salité zali. Eza na ba fille bela ba sœur. Okomone kaza propre na nzoto. Mais na ndako place afandaka. Mbetu na ye etona na bilamba. Soki ayao akokoma kabo atindi mwa mke bilamba alali. Oh, on sait que nenga sabo nenga pe chambre na ezali te. Mais solo ko bae nzambe Belzéboul asakangi o benga ba demo mususu. Banana mulimu wana désordre. Bilamba na yo repasaka te. Pour na repasser, ozo repasser ka o repasser au lati. O repasser au lati. Mais ko repasser bo 5 bilamba o che problème. Ata ba mama zana libala, mobali na yo. Akoza na wana bilamba salité alataka. Siko yosoka komi era kolata komo luka oyo eza na salité muke. Ça c'est passable à lati. Kuna Satan azate azali kuna. Wese ya mabe. Bozana wese kitoko te. Belzéboul.
déjà ça, na 2000, hein, 2000. Na yeboye, na yekomona, ndeko nanga moko azaki quelque part. Na fanda kuna, tango na bandi wenzamba sunginga, na bandi na nzamba saka kusunganga. Eri moko nzamba tikinga. Na tune wese zapi. Abima nanga boye, alakisinga terrain. Baki na wese c'était terrain. Bon, bah, c'est la suite. Voilà, on a un embouchement. Oui, c'est exact. Vous avez la banane, na sachet, vous avez boaka. Zamba zawanate. Dans la Bible le biango. Nana pesi verset babi. Qu'en tout temps tes vêtements soient blancs et que l'huile ne manque point sur ta tête. Natango yonso bilamba na weza la pembe pe mafuta mazanga te na mutu na yo. Ecclésiaste 9 verset 8. Baba kisi subalobi. Yokao, quand tu iras camper contre les ennemis, tango okini na bitumba contre banguna na yo, tu te garderas de tout mal. Mi batela na mabe nyonso. S'il se trouve parmi les tiens un homme qui ne soit pas en état de pureté, par suite d'une pollution nocturne, il sortira du camp et il n'y rentrera pas. On attend à Israël que Moutou a sali pollution nocturne. À Gokota Suna Kante. Mais ça n'a pas de la kandeng, la kawana, balamkandeng, balamkakwana, puis bah y a église. Pas en église, on a des boboto, à tomboli, moninga boboto. Où est-ce qu'on a boboto? Vers le soir, il se lavera. Et au coucher du soleil, il pourra rentrer au camp. Verset où on a tu auras un endroit hors du camp et c'est là que tu iras au dehors. Tu auras une pioche dans ton équipement et quand tu iras t'accroupir au dehors, tu donneras un coup de pioche et tu recouvriras tes ordures. Oui, ça dépend de bino bosala ngo wana te. Bokende osala ngo libanda ya kan. Pe libanda ya kan wana bofandi boko timola, boko tambola na moi Congo pioche na nani na okosala osali libulu otie biloko na wana ozipi. Siko oyoka motif n'est bien. Car Yahweh ton Dieu parcourt l'intérieur du camp pour te protéger. Donc na butu wana nzamba abeta ka batour na camp pour na kobatela la bino. Et te livrer tes ennemis. Aussi ton camp doit-il être une chose sainte. Yahweh ne doit rien voir chez toi de dégoûtant. Nous avons le côté, il y a salité. Ils ont pris ça un kele. Et pas na yo. Donc si vous avez fait ma bé. Nous avons à gotambola te. Dieu, Yahweh ne doit voir chez toi rien de dégoûtant. Il se détournerait de toi. Deutéronome 23, 10 à 15. Ce qui nous a kuti ba nyei na lupango na yo ba salité nzambe akope sa yo mkongo. Combien de chrétiens comme ça que propriété, malpropriété et kobenga na nzambe na vinanga. Belzéboul yewana, seigneur des mouches, seigneur du fumier, mokonzi ya ba fulu, ya ba salité. Amen. Dieu se détourne de nous quand il rencontre la saleté chez nous. Belzéboul le sait. Et voilà pourquoi il opère par la saleté pour nous éloigner de Dieu. On a lobby pour la bosoto ya nzoto. Ya place fandi. Le lenge mona bosoto ya molimo. Tango fandi na vina yo. Au sali un mois. Au sali une semaine. Au sali 3 semaines. 4 semaines. Au salaka. Toubelate. Eza Belzéboul. Eza na bato saba 5 ans. 10 ans. A toubelakate. Ozana nguya Belzéboul. Liboseto obenga na milimu nyonso wana. Banda nanu kosukola. Ndamba lobi lavez-vous, purifiez-vous. Ndeti antoka na église toko benga na satana na mai. Poto la
lavez-vous, purifiez-vous. Belzéboul wana akangami na nzoto na yo, akangami na molimo na yo. Soko za ko tubela te. Bato ba tubela kate. Boye ba ke na vie na bino, bo sa la porte d'entrée ya munene. Belzéboul akota na vie na yo. Tubela. Eza na eloko apetete. Ata so to mona kongo passe, mais tubela eza pété. OK ka pe pa nganga nzambe, etata nganga nzambe. Na sala ki boye, na sala ki boye, na sala boye. Abi nzambe alimbiso esili. Mais ata nengwana to mona kongo passe. Eza Belzéboul. Nzambe des mots et facilité na salaka tout le monde en passe mais ce que bombi ba salité na bu sotono ba mbula na ba mbula ndeko na ngai ndenge ni okolonga pour d'abord au départ aux salité ata nzambe ye moko a supporter la salité te siko Belzéboul a ebike lokola nzambe a supporter salité te na pesa ye mulimo salité deux zakwana okipaka te ba chaussette na yo okipaka te ba bilamba na yo na se ya mbetu mwana asumbi ozwi ba pampers obwaki na se ya mbetu. Amen. Belzéboul na bandoto na sukisi wana. Belzéboul na bandoto. Eza na bandoto moko ndenge na teya okomo na bandoto sorta bandoto oyekola kisa que oza na bitumba na Belzéboul parce qu'il faut reconnaître ton ennemi. Oyeba ennemi na yo. Par exemple, na pesi exemple bandoto. Na lobi na nzela bandoto nzamba akobaka na biso. Pona ko kebisa biso, pona ko lendisa biso. Pepona ko la kabiso oyo ya malamu ya kosala na bombo na biso. Mais Satan pe alekaka na nzela wana pona ko mekabiso, pona ko bangisa biso, pona ko seka biso, pe pona ko yokisa biso soni, pona ko lakisa biso osala ngai loko te. Satan ko abimi amulakiso eloko moko na ndoto pona ko seka yo. Yeza pona ko avertir azo seka yo. Tango tozala bitumba na Belzéboul tokoza bandoto ya lolenge boye olotaka kaka oliaka ozolia ozomela oza na fête oza na bar oza na boîte de nuit oza ya kolangwa ozali na constipation ozali attaqué ona monaki na loti ba mouche ebele ba mouche ba envahir nga na ndako olati bilamba busoto lokola mutu aliboma ona lotaki na ndoto na lati bilamba salite lokola mutu aliboma na lati na lotaki na za busoto to basopelinga busoto mutu keleki boye ebebiselinga bilamba bandoto ndenge wana na lotaki na zo fanda na ndako moko salite bafulu etondi na ndako wana un tas d'ordures dans la maison ou en dessous du lit na fanda lati na nse mbeto nga salite epele tozomona na bandoto oza na bisengo ya mokili basi epele ndenge na babaki lobi pembeni na yo soko omoni ndoto mbala moko ekoza nango problème te po tofandaka mpe na bafulu okolota mbala moko omoni fulu na ndoto c'est rien mais soko omonaka yango souvent etinda yo ekebisa yo ndoto oyo ezongaka eza ndoto pamba te soki ndoto ezongi olotaka ngo ya mabe ndenge wana salite ozolata bilamba ozo mutu aliboma ozolia kaka ozomela kaka bandoto nezolakisa Belzéboul nayebi kasa demo ya kolia demo ya komela demo ya bisengo demo ya facilité sikoyo nga nalotaka kaka une fois problème ezate même deux fois c'est pas un problème mais soki comme récurrent nde Joseph alobi na Pharaon ya lobi na bandoto nzambe alobi ndenge nini ndoto oyo utaka pa nzambe alobi si le songe de Pharaon s'est renouvelé deux fois c'est que la chose est bien décidée de la part de Dieu et que Dieu a hâte de l'accomplir. Alobi lokola ndoto wana Pharaon omoni yango deux fois c'est que nzambe a décidé à kokokisa yango. C'est quoi na pour nzambe? C'est normal de faire la place à salité zali. Ok, une fois, il faut un milieu mot à salité pour faire la place à salité. Mais deux fois, trois fois, quatre fois, cinq fois. Wana tala yango lokola message en zang. Yango ndeko nanga na lobby. Awa toyoki matea. Zo décision ki okena ndako osukoli na ndako na yo. Na se ya mbeto wana otikaka. Yo mama. Oh
opangusaka ndako mobima kaka TV wana mwa mesa opangusi mais na se ya mbete batole l'araignée na barmoire na bakarton ba TV osi osombi TV eza deja na ndako mais karton wana ozobomba yango mpo na nini oza na projet olingi koteka TV mikolo oyali longola babiloko wana na ndako eza basalite ezobenga satana na vi na yo babilamba kala yo papa basengle ya kala tumba yango otika yango na ndako biloko etondi na nzala enkombrema na ndako ezobenga bademo zala na propriété ndako ezala aéré satana peut profiter de biloko ndenge wana okomona eza ba problème moko ya mike mais oui le diable est dans les détails comme Dieu aussi est dans les détails alors fungola miso pe buka o ba chaîne nyonso Belzebul amen nzamba pambola yo obeteli nzambe maboko makasi. Toi, mon Dieu, je
chaîne moko pona bato basengaki okomi yango Catholique TV oyoki kate ok fongoli chaîne moko disponible pona ba activité d'adoration Catholique TV catholique eza na K eza na C te mais na K ba balingi ko télécharger nde ba prière ba ko s'abonner to ko kota en contact na frère Jérôme ba pesa bango lien ya chaîne sur internet Nzambe abomba bino abatela bino malamu manso ekende na bino na kombo na moi efora kosala ozongela tubela na motema mobimba bote bolamu Nzambe eza na biso solo solo banganga Nzambe bango oyo tokobendisa bino Nzambe tata bokasi bonso mozali so likolo na se abenisa pe abatela bino amen Nzambe tata bokasi bonso mozali so likolo na se abenisa abatela asantisa abomba bino amen Nzambe tata bokasi bonso mozali so likolo na se apesa bino malamu maemanso bino boza kolikia oyakani bona bino koleka o bino boza kozela apesa bino na bana na mabota apesa bino na baye bazali awa te na mikili ya bapaya akanisa bino atala mwa moke bosali na libonza na eglize oyo oyo ekomami te likolo na se bikoleka baloba ma Yesu makoleka te ezala solo mpona bino oyo nyonso ekumbamaka etikala ya kotelema seko na seko ozala fier lokola mokristu ozala fier lokola mwana Nzambe otelema ya solo okoma leader ya libota leader ya quartier leader ya mosala na kombo na Yesu akendela bino te na mabota akitisa bino baanselu baarkanselu na basantu bamona bino te na banguna basimba bino na banguna te bayoka bino ata solo te ntango bino oza koleka nkembo ya Nzambe ezinga bino mpe abenisa bino tata mwana na elimo santu mbula ya sika malamu na kombo na Yesu merci bona nakumisi yo Nzambe na motema na ngai natondi na posa ya kosalela yawe natiki yo maboko mayo bomoi bwanga nakolanda Kristu yo nzela na ngai Nzambe ntabosembo nakumisi yo Nzambe na motema na ngai natondi na posa ya kosalela yawe natiki yo maboko mayo bomoi bwanga nakolanda Kristu yo nzela na ngai tika na meme kuruze ya ngai na meme yango kino suka tika na kumba kuruze ya ngai na meme yango kino suka aya bomoi na ngai Nzambe ntabolingo ntabotembo nakumisi yo Nzambe na motema na ngai natondi na posa ya kosalela yawe natiki yo maboko mayo bomoi bwangai nakolanda Kristu yo nzela na ngai bolingo na Nzambe na ngai eleki motu ya suka te ngolu na yo tabonene ezanga ndelo na bomoi na nga ayoleli Nzambe na nga yokobongwana ayoleli Nzambe na nga yokobongwana ayoleli Nzambe